Congo Check Check TV ya Sibu Mutombo bana nyonso ya Congo bote na bino bino luta na emission. Mbote balandi na biso ya Congo Check Check chaîne na bino eh, elobelaka bino busolo vraiment nazopesa bino mbote bandeko na ngai oyo balingaka kolanda Check Check chaîne na bino il faut bolanda Boyoka ndenge tosololaka eh, nazopesa mbote na baoyo nyonso vraiment balingaka biso, biso mpe tolingi bino eh, mbote na ngai nazopesa ya papa Mutombo Sibo eh, meilleur ve bosa na ngai, Nzambe apambola yo na mibu oyo ekoya eh, nazopesa mbote na mama Anne Marie mwasi ya papa Mbuyambe Ben, vraiment couple oyo endimama vraiment na bato eh, couple malamu, mwasi kitoko Nzambe apambola yo mike vraiment na ndaku na yo na bana ba meilleur vœux tozo kende na ba bonne annee Nzambe amona biso nazo pesa maman Henriette kitoka mbote mingi vraiment na Bruxelles Nzambe amona bino couple oyo ba couple oyo totangaka oyo tolobelaka Yango wana nzambe apambola bino eh, maman Hortense femme sage bâtit sa maison eh, femme distinction nzambe amona yo eh, mwana mama na ngai mama Ebengo Leonie na Allemagne précisément na Bonn eh, nzambe azala na bino elongo. Lelo tozokutana kaka ndenge tomesana kosolola eh, vraiment tozopesa nanu nzambe na biso merci oyo asangisi biso vraiment oyo abateli biso Eh, mikolo ebele makama ndenge na ndenge me toza na bomoi nzambe wana azwa lokumu nzambe wana topesa ye merci toza na eloko nini oyo tokopesa ye bana ye nde apesi biso mibali apesi biso biloko nyonso bamboka oyo tonyati matamba na biso nzambe wana nde apesi biso tokozongisa nini tozopesa ye kaka merci nzambe azwa lokumu nzambe azwa eh, bolingo nyonso vraiment oyo apesi biso ya kobatela biso année oyo mobimba 2020 yango oyo bana bandeko na ngai bana mama na ngai baleki mpe bayaya oyo batante vraiment nzambe amona biso nyonso nzambe abatele biso nyonso tozala elongo na kolanda chaîne na biso na koyoka mama Jose nazokumisa nzambe oyo apesi ngai libota monene bandeko na ngai ebele bisika nyonso oyo babimisi mwa eloko mama Jose afete na bana bana oyo bamona te mama Jose oyo bamona te bamosusu bayoka kaka voix na ngai me nzambe wana apesi bango bolingo ke ngai mpe nasepela eh, na bonne année nasepela na Noël Nzambe vraiment akanisela moko na moko mama Sarah vraiment na France Nzambe amona yo mwasi mabondeli mwasi makasi vraiment bitinda nyonso nazali kaka kokoma pe kosala ndenge toyokani napesi yo euh, ba meilleurs vœux en tout cas bonne année oyo ezala elongo na biso nyonso na esengo na mabota bandeko balandi tozosolola kaka ndenge tomesana kosolola Lelo na memeli bino ka mwa lisolo moke oyo tokolendisanaka na yango ya bomoto ya moto, ndenge nini moto akoki kopesa nzoto na ye valeur, kopesa pe bomoto na ye, bomoto meme ya kati meme ya libanda, kopesa yango valeur. Tokoki kopesa valeur comment? Bomoi na biso tokoki kotombola yango na valeur comment? Soki yo omipesi valeur te, mutu moko te akopesa yo valeur ndeko na ngai. Soki yo omibateli te, moko te akobatela yo. Mingi mingi toza na biloko ebele na mokili oyo ekitisaka bato, ezalaka biloko mike. Oyo ekitisaka bato ozomona kaka tumwa biloko mike kaka omoni ekitisi yo ozotambola sans valeur kaka na kamwa eloko moke wana surtout eloko ya lokoso surtout eloko ya kolobaloba bato bavandi yo olakisike yo nde oyebi koloba makambo mosusu kokondane kondaneka bato Biloko wana ekitisaka bato. Omoni ozoya eh, wana azoya ntango akokoma aloba boye mabe, aloba boye mabe, bato nyonso bapesi yo kombo, oye boye moto na eloko batie eloko yo wana lokoso komekameka eh, opesanga sani oyo eza nde biloko wana ekitisaka bato na bomoi ya biso. Il faut toyeba ndenge nini ya kotambola, ndenge nini ya kopesa nzoto na biso valeur, kopesa foyer na biso valeur, mobali na yo mpe mwasi na yo kopesa ye valeur. Biloko ya mike oyo ya kolia oyo emonisaka bato buzoba mingi bandeko balandi okomona kaka eloko moke boye okomi komona bato nyonso ye azalaka boye lokoso me yo oza muntu monene okozala na biloko wana na ndako na yo me ozomona kaka mwa eloko moke boye omoni okweyisami na yango epesi yo valeur lisusu te na lisolo wana nazobetela bino lisolo moko boye. Bandeko balandi kaka ndenge nazoloba, eloko wana esali ngai mpasi. Nazomona mutu aza mpe alati bien, mwasi ya quelqu'un, mwasi ya mutu mpenza, même alati mais aza mama moko, bato bayebi ke aza mama kingani. Beka to babenge ye na fetaka mwa eloko moke boye. Omoni mama wana akweyisi bomoto na ye kaka na sika wana, akomi mutu moko lokola papier. Bato bakomi kotala ye, tala ye boye. Bandeko, babengisi biso na fête anniversaire kutu ya mwana. Lelo tozomona awa anniversaire ya mwana na mwana, babengi na mama na ye, amemi mwana. O ngai nakei kotika mwana ya ye, ya mwana aza kaka wana. Oyo tokoki kotika mwana, fête wana ezalaki ya bana mike, ekomi ya bamikolo, ekomi baoyo bazwa e ma basanga o boyi na boyi. Mpo na bongo bakomi kosangisa yango, bakomi kosala kaka mwa fête moko efungami mpo na bato nyonso. Tokei na anniversaire wana, bandeko, ezalaki ya mokolo asali mwa anniversaire na ye kitoko. Tokomi wana, tovandi, batie mwa table ndenge batiaka na fête. Bandeko, batie biloko nyonso, batie mwa mwa baservir biso. En tout cas ezalaki kitoko. Tomoni kaka babandi kotelemisa bato ndenge akozwa biloko. Bandeko, ata oza na pasi, ata omoni eloko moko ebeti yo na motema, ifo ozala mpe na mwa komikanga mpe na eloko. Omoni motu moko azwi sani, atie biloko, azoyoka na soni ya koleka na biloko wana. Mosusu aye kozwa, mosusu aye. Ekomi système ya mutu aye na mobali te, aza na sani wana mibale. Oyo ya papa namemeli ye, batie oyo meke, batie oyo meke. Akomi kuna, azwi sachet po sani ya papa wana nyonso na sachet. O on ne sait jamais, sachet wana ezangaka te. Moto azalaka na mwa sachet wana, on ne sait jamais. Atie wana, atiki na moko, abandi kolia moko wana. Lokoso bazwa na biloko nyonso wana, bapesa, ekende nango na ndako. Omoni moto abandi koluka na mokolo fête, akomi mal à l'aise: oza na mwa sachet te, oza na mwa sachet te. Namoni jeune fille moko azalaki na talon, alongoli talon, azwi mapapa, atie na lagome mpenza, atie na sachet wana. Mama moko nazoyebisa bino: hey, pesanga sachet. Ye naza na sachet kaka eza na lagome na ngai, pesa kaka. Azwi sachet wana, batie mapapa. Bandeko, abandi kosala kaka na lilamba boye, atie biloko ya kolia. Otali moto alati bien, otali ke moto oyo akozanga kolia soso oyo te, akozanga kosala ata mwa salade na ndako na ye te. Omoni azwi biloko wana, asangisi na basalade na bamakebe, biloko wana ngai. Et puis fête awo babanda kolamba biloko na ba 4 heures, 5 heures, toye kolia yango na baheure moko boye. Ekomi kopesa mwa solo moko na sale wana. Omoni ye azwi, atie. Omoni moto aza kimia te. Mpo na nini? Biloko ya kolia, masanga ye. Yo omelaka bière wana, amelaka sucré, nafongolaka nani na sucré, bapesi ye nani sucré, sucré ya mosusu atie na saki, verre ya bato atie. Omoni motu oboteli kaka motu boye, omoni ke motu oyo mpenza, yo ntango azokɔta na fête obangi ye, mais ovandi kaka boye, omoni ke motu oyo mpenza aza na ntina te na bomoi na ye. Ozomona motu mosusu azo mbwa. Lelo biso nyonso tokomina kaka na bambwa na bandako na fête nyonso. Mbwa na ngai atie biloko, mbwa nde bato oyo atikaki na ndako, atie biloko ya mbwa oyo ngabula ya mbwa. Seke ata moko etikalaka lisusu na fête te, bato nyonso bakomi kaka na bambwa, batie biloko wana. Ozomona lokoso wana, bandeko balandi, eza mabe, eza mabe. Na soki nayoki lisolo mosusu ata na poto wana, balobi bato mosusu boza na biloko mais bakokaka kolamba te. Omonaka efete, omoni kaka ifo azwaka mwa eloko, akokaka kolamba te. Mais biloko ezali, mais kolamba, omoni epesi ye mwa mpasi, omoni epesi ye lokoso. Avant okende fête, ngai namonaka ngai na kolia na ndako na ngai ataka mwa eloko moke mpo nakoka komaîtriser fête wana ndenge ordre na bango ezali. Mais yo otelemi na nzala, olie te, motema na yo ezali subie te. Biloko yango bazokabola te, biloko yango bazokabola te. Omoni ke ekosopa yo mabe, ekomi kosala mwa soni na biloko ya ndenge wana. Nde eloko ekomi awa, nemba bapapa bakomi komema biloko na bafête, na bamama na bana, motu nyonso ifo ye. Omoni bana balamuki, mama ye bazosepela nini, aye na mwa koli ya biloko wana, asangisi sangisi, atie oyo ya mbwa ya part wana na mbutu wana, motalaka ekei kuna, achauffe, alie. Même pasi tokoka kosupporter ndenge tozali, tomipesa valeur. Bandeko, na bisengasenga ekitisaka mpe motu pasi. Bayebi yo, omoni moto amoni, tika naleka, akosenga. Mais il faut komipesa valeur. Oza mwasi monene, muntu nyonso oyo azalaka monene na miso ya Nzambe na ye. Yo okoki komikitisa na biloko ya kolia, na mombongo mike ya kosenga, biloko moke ya mike, na bafete bato nyonso bayeba yo, moto atika masanga yo omemi, ba mosusu ozwi bouchon oyo ya ya mai nani canadien oyo ya mai wana abandi kobalola balola ba, ba masanga bandeko balandi atia baloli masanga atia to mwa mm, eh, canadien wana ata 5 6 wana azotindela papa. Quel biloko modele wana bandeko? Lokoso ebongaka na mwasi te pe na mobali. Eza na eloko mosusu ngai nakozala na posa na yango me nakangi motema na yo motema kende ozwa eloko wana. Bato bapesi yo pe valeur, yo valeur na yo okweyisi yango nyonso kaka na biloko ya kolia. Omona masanga boye ngai namelaka oyo, champagne eya ngai namelaka oyo, masanga nyonso na fete wana yo omelaki yango. Bato bazoyeba kuna yo eza nini te, biloko nyonso olia oyo eh, eh, nalingaka oyo eh, epesa nga kamwa eloko wana namema oyo epo ngai nalingaka yango e mwana ngai alingaka bongo yo kolambela ye te. Il faut tomipesaka vraiment e respect bandeko, eloko wana ezali motuya. Soki oza mwasi ya motu, lakisa ezaleli na yo meme na fete, meme na matanga bandeko, eloko wana ezosalama. Okomona moto aye matanga, posa na ye kaka biloko eya. O biso tovandi awa biloko ezoya te, o biso tovandi biloko nini oyo ya matanga wana, Thomson wana meme ba biloko bazosangisa wana nde eloko yo yo kozanga bokolamba. Ozomona motu nyonso azoya azokende kotonga na moninga e biloko wana toliaki te, asali biloko yango moke e biloko eza boye na boye e ngai kutu nalingaki boye. Mpo na nini bandeko? Lokoso eponaka mboka te, eza na bamboka nyonso. Okomona moto atiki biloko na kati ya ndako na ye, atiki nyonso, me omoni ndenge azosala lokoso na biloko ya ezala ya matanga meme ya fete, bato nyonso batali eh, alambaka te woto nini nyonso wana lokoso kaka botami nango. En tout cas bandeko, tokoka kozonga na bomoto na biso, topesa nzoto na biso valeur, topesa mpe bomoto na biso valeur. Okoki kovanda naza na eloko te, me moto atali ngai alobi ka naza na eloko, me ngai naza na eloko te. Moto atali amoni ka aza na eloko. Meme Nzambe alingi bongo, meme Bible elobi mokolo oyo yo okokɔta jeûne, oyo okokɔta mpo osolola na Nzambe na yo, zowa mafuta otya na mbebu, osokola elongi malamu, moto ayebaki ete motu oyo aza na jeûne oyo to azangi. Nzambe ye moko alobi bongo. Me to yo oza kaka moto nyonso amonaka eh, oyo aza na jeûne alie te, eh, naza na jeûne na, eh, eh, nalingi nameka be naza na jeûne. Moto nyonso ayebi kaka na oza na jeûne nde moto mosusu eh, ngai kutu nasepelaka nango te. Sukasuka bamoni oyo okomi kolia wana, aliaka mbika te, oboyaka mbika wana. Ata mosusu moto mosusu alambi osepeli te, oyo kokuta moninga alambi naliaka te, sukasuka omeki eh, oyo ayo bien eh? Oza mbika nini oyo? Mbika ezalaka mbika moko wana nyonso wana eza lokoso. Bandeko, totika biloko wana. Mbula ezoya, bayebeli oyo na lokoso, il faut changer. Mbula oyo bayebeli oyo na on ne sait jamais, il faut changer. Mwa bola ya bato kotondisa na bacongélateur, il faut changer. Mwa sachet moto akoki kolongola na basapato na ye, akomi kopesa o sachet wana, kotungisa eleki, opesa namema oyo eh, namema oyo. Ntango akolinga ozwa wana, ozozwa na mwa nkele moko boye, mais lokoso nde ezoderange yo wana. Bandeko balandi, biloko wana eza mabe. Awa awa na Kinshasa eleki eleki. Ntango nazoyebisa wana, en tout cas place tozalaki, nayoki motema na ngai alobi eh, komikitisa ti na niveau boye mpo na nini? Kaka mpo na eloko ya kolia. Ozomonaka eloko nyonso oyo ezalaka na wenze awa, meme ntaba oyo bandeko, kala ezalaki ntaba ezalaki mpasi, lelo ntaba ezalaka su mpasi te. Taba ekomi wenze mobimba wana, bakomi kokata morceau na ya 1000 francs, ya 2000, okoki kotumba na makala olie ke omoni ntaba lokola omoni eloko nini. Motema poso ntaba omeki oyo, omeki oyo, kamera mpe ezotala yo, bato nyonso na fete wana bazotala yo, bakodota azalaka bongo, basi bayebi yo azalaka bongo, me kutu azalaka na biloko e ngai kona we e ngai nakipaka biloko ya kolia te, me basi bayebeli oyo na lokoso, ozosala bongo mpo oboma oyo oyebeli yo. Bandeko, faut tochange, tomipesaka valeur vraiment na biloko ya kolia. Biloko wana ezokitisa bato, biloko motema lokoso ekitisaka bato mabe, surtout biso basi na kosenga na koloba oyo na fete oye ovandi, oza na mesa oyo, oza na mesa oyo, oza na mesa oyo te. Bovanda, moto ako ayebi yo, tosalaka kaka mwa signe, topesaki mwa bipwepwe, esili. Yo otelema, otelema awa mabe, otelema awa mabe, obanda koloba fete mobimba wana na bakamera na bafoto ya bato nyonso, kaka yo oza wana, bato batelema te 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 te. Wana oyo oza mpesa ezalaka te. Il faut yo ovandi mpe place ovandi, oye na mobali na yo, pesa ye valeur te. Okomi kaka otelemaka mabe, otelemaka mabe. Mobali avandi ye moko, banda otie saki wana na mesa, bato bazomona kaka saki, yo ozomonana te. Okomi kuna na guichet kuna, batiela ngai disque ya boye, seke fete wana lokola motu moko ofeta te. Biloko wana eza mabe, batongaka bato na biloko wana, ekitisaka bato na mabe. Kobina yo oza wana, bato nyonso babinaka na respect. Place oyo ovandeli, ozosala, mobali na yo aza wana, botika kokitisa na yo papa. Mpe eza na bapapa mosusu mpe koleka na bamama. Banda oye na mama, otie ye wana, yo oza kaka wana, bato nyonso mona okopesela mboto. Place ovandi te, otamboli table mobimba wana, okende boye, okomi na guichet wana, epesanga boye, mama sango, mpo bato nyonso batyoka, bayebake yo oza wana. Mais eza na fete mosusu ekoleka, bato bayebi te ozalaki wana. Bato tomoni ezalaki wana, ovandi pose, omoni lokola omoni te, olie biloko ya kolia, omoni lokola elobelaka yo eloko te. Même naza nango, naza nango te, mais elobelaka nga eloko te. Komipesa valeur eza motuya. Moto soki alingi asunga moto, akotalaka mpo oyo aza esungamaka na motema. Nzambe soki atise motema, okopesa ata oboyi ndenge nini. Nzambe na biso asengaka, asengelaka biso biloko, okobimisa kaka, okopesa. Okomona mpe motu mona namonaka olingaka boye, ye moko ye na eloko wana, zwa eloko oyo. Omoni ke apesi yo valeur ke yo obanda kokende kosenga moninga, alongoli na lagoma na ye, akomi kokende na saki, yo ozwa sachet wana. Lokola awa tokomi biso nyonso kaka na bambwa na ndako, bambwa, bana na biso bakomi bambwa, kosenga biloko, kozwa mikuwa ya kwisi wana, biloko ekomi kosala solo na nani wana, baépices ndenge bazotiela awa biloko wana. Bandeko balandi, soni eza na mboka oyo. Même bino bobimi libanda, olongwa na soni oyo awa, okei nango libanda. Tikaka 2020 oyo, bayebela yo na lokoso te, bayebela yo na bitambola-tambola te, bayebela yo na makambo kodiota-diota biloko na bafêtes, bayebela yo te. Tozala pose, tomipesaka valeur. Bandeko balandi, tomipesa valeur. Oye na mobali na yo, pesa ye valeur. Oye na mwasi na yo na fête, pesa ye valeur. Tika biloko wana. Soki oyebaki bacamarade ya mobali oyo, ndenge olingaka kodiotadiota, odiota oyo, diota oyo, ere wana pesa mpe mwa valeur, bato bayebeke te aye na madame na ye. Kaka kolakisaka yo nde olekaka wana, yo nde ozalaki wana, mpo bayeba yo, eza na eloko moko te. Nzango wana mpe elembaka mpe ere moko. Omoni, ekomi kotala boye, ekomi kaka biso oyo ndenge ozomona biso boye, biso oyo ndenge ozomona biso boye. Ta Nzambe apesi yo makasi wana, garde yango mpona mwasi na yo, garde yango mpona bomoi na yo mpe mpo mokolo oyo kokola ozala bien. Tika kolakisaka bato nyonso ke yo nde dika oya poto, yo nde olataka, yo nde oza boye. Biloko wana eza na ntina te, eza biloko ya kala, okokenda nango epai moko te. Bandeko balandi, en tout cas nazopesa bameilleurs vœux ebele. Tozosolola, motu moko te ayebi nyonso, aza te. Même ngai nazomiteya mpe nga ka na bomoi na nga tozobongisa. Même liloba Nzambe eyaka pamba te. Ntango ezobima, ebimaka mpo na bato nyonso, bekendaka na nkona moko na place ekokotela. Nzambe oyo azofongola monoko toloba, ayebi nyonso tolobaka. Okomona kaka etape na motu moko aza na wana, ayoki mpe alobi e eloko wana nzoka ezalaka mabe, mpo bakotonga, bakoyebisa yo te. Mais ngai José nakoyebisa yo. Mais ebele batongaka mpo oyebisa ata moninga biloko ozosala wana. Molisusu mwina oyo, soki oyebisi ye, hey, boni boye ko, biloko nini, ngai na kaka ngai na ndako na ngai naza na boye, abandi konyingisa motu. Mais lokoso aza nango, alingi kotika te. Bino bato bolingaka kolamba te, bamama, ifo tolambaka. Mama, ifo obipesaka, olambi, olambi biloko na yo mpo ozala lokoso te na fête. Lia liboso ya kokende fête mpo omona ndenge ya kovanda na kimia. Pamba misu na yo eza kaka boye, eza kaka boye, ozotala kaka mesa batieli kote nini. Boza na mboka ya biloko, biloko wana esopaka bato, même na barestaurant babengi, même wapi. En tout cas toyeba ndenge ya kozala bomoto na biso, tokweyisa yango na biloko ya kolia te, na bisengasenga te, na bitongatonga te, na bidiotadiota te. Ozalaki na camarade na ngai, nazalaki mwana moke, camarade na ngai na likambo nyonso aza kaka boye. Mokolo mosusu nazika loboko boye, kaka asala boye pa, akweyiseli ngai mai ya eloko wana na toswana na moto tozala kotonga. Ayebaki mbala moko ngai nini yango kodiotadiota ngai, tala ndenge osali ngai. Akomi kaka koseka mpo na nini? Ko oza na bitonga moko to ozotonga na biloko moko oyo batongaka te. O ndenge nazali na mesana yo mabe, bamesanaka nango. Soki moto amesana na mabe, il faut tomona ye azwaka loboko, asimba nye na nkote, mpo yo omesani na yango te. Bamesanaka na biloko ya mabe te, balongolaka. Bandeko balandi, vraiment nayebi ke tokomi na suka, tokomi na suka ya émission na ngai. Kamwa eloko oyo nde namemaki esalanga mwa mabe na mwa feti wana, komona bandeko basi ndenge bazobimisa lokoso mpenza. Omoni moto aza bien te, masanga aza bien te, ye moko wana azomela Castel, ye moko wana bapesa oyo 20, ozotala bimi na biloko osachet, akomi kokenda na saki wana. Tala biloko, soni. Bandeko balandi, nayebi ke moto malamu eza te. Ndenge nauti koloba, nazozongisa mbota na ngai mingi vraiment na baoyo nyonso balandaka biso na Check Check. Bana Londres, Nzambe amona bino. En tout cas, mama Jackie Bolenge, Nzambe amona yo vraiment, mwana mama na ngai. Bandeko na ngai, nalingi bino mingi, nalingi bino mingi vraiment. Nzambe apesi ngai libota, apesi ngai bandeko na ngai, nazalaka fier mingi na bino. En tout cas, Nzambe apambola bino nyonso. Nazopesa nimero na ngai. Bauti koyiba ngai appareil kaka ndenge ezalaka awa, nazoyeba te. Baoyo tobenganaka bakoki kobenga ngai, nazwa mpe banimero na bino. Na babengi ngai pamba mpo WhatsApp ezosala te. En tout cas, bokoki kobenga ngai. Nimero na ngai ya mama José oyo ya momesana ezalaka plus 243, bobenga ngai 089 42 80 781. Nimero ya mama José yango wana, bokoki kobenga ngai mpo naza na nimero te, na appareil te ndenge eyibani, me tozosololaka na mwa appareil ya moke. Kobenga likambo, tokoki kosolola makambo nyonso tosololaka mpo ezala mwa bien, ekopesa nga mpe esengo. Bye. Congo Check Check TV, Yasibu Mutombo, bana nyonso ya Congo, bote na bino beno luta na émission.